bande ko batali esengo mingi ya koyeba bino suba yiki oboso betando ya bino koya kolanda mission na biso ba benko bosekele sekelo bino baso boyebi ezali mission oyo toyambaka bilombe ya mboka na biso ote toyebisa bino misala na bango bazali kosala pe oyo etambola sango na mboka na biso République démocratique du Congo. Et bongo lelo toyambi lisusu moko ya bilombe na ya mboka na biso oyo abeni mingi na kombo ya mama Séverine Lutala. Toyambi mama Séverine Lutala pona nini sanzo tozali nango et ali sanza oyo babonzela yango ba mama. Tukola tote koleka le 8 mars sanza mobimba oyo pe ezali kaka pona ba mama. Yango na mama Séverine Lutala toyambi lelo ko ala biso pe ayebisa biso boni misala na ye asalaka na programme national pour l'équité du genre dans le monde du travail ndenge nini ezali kotambola. Mama Séverine Lutala mbote na yo. Mbote papa Sekele. Mama Séverine sanza e ya misa toto sanza ya mars babonzela ngo mingi ba mama. Mais tomoni oyo tobengaka na bokuse jet. Toza komona bino bisika biso oyo bato basalaka mosala. Tomoni bino na ngambo ya bilenge oyo batangaka na izam. Oyo etali bongo genre mwana mwasi bongi aye bango banda bolenge na ye to akide koyeba bango tango esa bandi mosala. Merci papa Sekele pona banda koyanula na kobandila lisusu tozali ba oyo babengi jet genre équité travail et un programme monene ya République démocratique du Congo bakonzi bamonaki ete mwasi oyo asalaka misala aza na baproblème ebele aza na bakokoso ebele na oyo tobengi na lopoto discrimination mwasi osala mosala aza na makambo ebele akutanaka nango babako ebele akutanaka nango bakonzi bamonaki ete malamu basala structure mobimba lokola jet oyo ezalaka na ministère emploi travail province spéciale mpo eteyela likambo bamama ya solo tozali na sanza oyo tobengi sanza bamama mois de mars na lopoto sikoyo mbula nyonso tu ezalaka na bateme oyo biso tosalelaka alors teme ya mbala oyo so toyebi teme international balobi ete bino mutu boencadraka basi bino baactiviste ya basi bozala rural boya urbain bolamuka mpona développement ya mwasi awa na kati ya RDC maa mokonzi ya genre alobi na biso ete to encadre basi ya rural lokola biso totalaka bamama oyo babengi na lopoto femme travailleuse yango wana tolobaki ete biso lokola toyaka activiste tokose mettre toforme bamama toforme bango topesa bango bibundeli oyo eyali ke na kati ya misala na bango bakoka se défendre yo moko moi lelo ndenge tozali koloba mingi bayebi makambo yango te alors mpo bayeba yango yango na biso mosala na biso kovulgarize kolakisa bango badroit na bango kolakisa bango nde bakosala misala kolakisa bango ndenge nini mwasi oyo asalaka akoki kotambusa mboka. Tomoni lisusu lipinga monene to délégation monene ya jet ekitaki na ndenge nalobaki na izam epai bana bilenge bayekolaka kotonga yango wana bayike balingi bayeba genre yango bakobandela ngo nalo na kelasi to bakobandela ngo na ndako to awe koyebela ngo na mosala ya solo oza na raison yo oza moto olandaka biso mingi boyebi ete genre ezali eloko moko moto na moto alobaka na ndenge na ye so na kati na mokuse na olobake nzambe asali biso mwasi mobali me tomonaka nini mingi na mosala mobali moto azalaki na bavantage ebele abepe te mpo ye moto abandaka kokota na mosala ondeli abandaka bongo mwasi ayekoya nsima me ntango mwasi aye aza kose retrouve te yango wana tosali ke bamama bayeba deja genre yango eza nini nde tokomona ke kaka ndenge tobokolaka bana na biso mpo tokabolaka deja basi mibali kaka ndenge na baklasi obona mwana mwasi bakotike bamosusu nsima obi aza na bambetema ebele na baenseignant yango wana tobandi yango nanu programme na biso ezali tokobanda makambo ya genre tokobanda yango ntango mwana azala na klase oyo ya mike ndi klase ya komata soko omona biso na exame parce que tolobaki na baculture na biso balobi nini mwasi kaka moto akosona bilamba ye kaka moto atongaka bilamba mpo yani mobali pe te tokende kotala kuna tokutika mibali mike tokuti basi ebele yango tolobi eza makambo moko bazoloba nini mwasi akosala mobali akosala boye yango biso tenge tooriente société soki moto akomi na mosala bamonaka te ke mwasi ke mobali bamonaka jean
na musala waza kosala. Tout le monde a bilili Francis Bissot, le coordonnateur de la province de Kinshasa, où est Ali Bongo Jet, na maloba ya micro ya émission Sekele. Toyaki lelo awa na izame ko sensibiliser pe ko conscientiser ba étudiante na o etali discrimination na monde ya travail pour lobby bango bakokoma ba employeur bakokoma ba employé bakosala bako faire partie na monde ya syndicat. Alors baye ba déjà o nini o eza kozela bango na monde ya travail et surtout ba longola eloko yo tobengi discrimination ko discriminer pour na azali mwasi to pour azali mobali bomoni to na izama weza 98% ba étudiants baza basi. Alors le beaucoup dans le monde du travail va rejeter mibalité ba pe ba droit pe ba devoir o ezali ya bango dans le monde du travail ya lobby. Maman Sévérine, tout le monde vient du Soussou et pas il y a Bapanzi Sango. Na CCTV, aux alliés collègues ça va Bapanzi Sango. Boni, Jean et Sengeli ko tapé la Nesika Bango Basala comme ça. Donc il n'y a pas Bapanzi Sango. Pambate, Yomoko Lobi Bazali Bapanzi Sango. Makambo toza ko sala eza tellement minene. Ceux qui toza Bapanzi Sango, le quoi binoté, le quoi la bato ba chaîne la télévision té. Lokola bato ba radio na ba journaux te ekoyebana te ndenge nini tokolakisana mokili mobimba ke mboka na biso Congo epusani omoni programme lokola programme jet oyo eza bamboka nyonso to te eza kolakisa susi oyo bakonzi baza nango l'état aza nango pour que égalité de chance eza processus moko ya malembe me biso toza kopusana nango makasi yango na sanza oyo tosali vulgarisation makasi soko tali na kati ya bato oyo tokokende koteyaka atuka bajournaliste bazozanga te tobandaki na CCTV tokokende mpe na batelevizio mosusu lokola digital tokendaki na RTNC2 parce que soki tokosala misala na biso na bapanzi sango namoni ke eya facilité mpo na biso so nakoti na télévision lokola RTNC soki baémission na biso eleki wana elakisaka les 26 provinces oyo décentralisé basi bayoki ata bayoki ndako te bayoki ka mwa po mokolo mosusu batuna eloko nini bamama basalaka bakoki mpe kobenga biso toza na biso mpe na bango tokolakisa bango makambo nini tosalaka eloko eza kosala bamama mpasi mingi mpe baza komilobela bayike balobi bamama bango moko mpe ntango mosusu bakitsaka maboko na table de négociation bazalaka te oyo na lopoto babengi tripartite epai tomoni l'état epai employeur epai na bango moko basyndicaliste mpe epai bongo oyo mpe ekamusi bato etelo ya monene oyo esali mikolo mibale na basyndicaliste Mama Sévérine basyndicaliste bazali na baoutil nécessaire mpona bakoka kovulgarize mpe oyo mosala jet azali kosala na kati bisika bango basalaka soki omoni lelo basyndicaliste ebele ezali mpe mosala oyo jet aza kosala tomonaki nini tomonaki ete ndenge olobi table ya négociation basi baza mingi te na baposte ya prise de décision moye bakende na batable ya négociation ezalaki te tocrée astuce tobi soki tozala badélégué syndico ebele au moins tokozwa ata mwasi moko na table ya négociation mpo ndenge outi kolanda wana okomona na table ya négociation kuna makambo nini balobelaka salaire biso tolingi a travail égal salaire égal okofuta mutu mbongo na ye eza te mpo aza mwasi to aza mobali okofuta ye mbongo na ye mpo amérite na mosala azosala na fonction aza kosala epuis tolingi basi mingi bazala bakendaka baformation professionnelle ntango bakende baformation professionnelle bazobakisa mpe CV na bango employabilité na bango mpe ezoya malamu tokozwa mpe bakonzi ebele
tolingi mpe susu nini tomoni mingi na kati ya sala olandi kuna kokoso eza mingi na 156 sotali code du travail na biso elobi agent elobi te sexe masculin féminin agent ezoloba mwasi mobali toza baagent alors soki mobali azosala baopesa bavantage sociaux na nyonso soki mwasi bakomi koboya bazoboya mpo na nini napesaka ndakisa bamama balengi balobi soki papa akufeli mwasi entreprise akokunda akosala nyonso so biso bamama tokufeli mobali bakopesa eloko te baindemnité na ye te mpo na nini bongo yango ya sikoyo tolingi batata mpe oyo baza na basi yango basalaka lokola agent aza na besoin ya bavantage sociaux ye bazwa nalakisa lisusu kuna likama maternité oyo tobengi convention 183 tomoni ningi bamama mingi basalaka bana problème mpo likama maternité eza na basociété mosusu basi bakobanga kobota mpo koperdre mosala na ye nzoka nde leta aza na besoin ya bato mpe ya pambapamba te oyo tobengi capital humain leta aza na besoin ya bato ya malonga mpo moto azala malonga ifo mama na ye azala malonga donc soki mama azosala twafuta ye mbongo na ye tokosenga mbongo na ye mobimba mpo na nini na ngonga oyo mwasi ifo alia malamu abokola zemi wana malamu mwana abima malamu nde ngonga bapesaka ye mbongo moke yango wana bamama baleli balobi utu na bakompagnie mosusu tomoni papa kutu moto abotaka na ye te ye nde motu bapesi ye mbongo ya poche bayake ye na sali na maternité totala sikoyo na bilili boniboni basi oyo bazalaki na formation mosusu akoloba na swahili mpo na mboka bana mboka kongo oyo bayokaka swahili bayeba mosala jete ezosala mosusu akoloba na kikongo baoyo balobaka kikongo bayoka mpe mosala nini jete azosala mpe mosusu akoloba na lingala mpo na mpe baoyo bayokaka lingala bayoka tolandela bilili. Bon, lelo babengaki biso toya kopesa formation sur le développement personnel oyo ezali parmi bamodule oyo topesaka na bapartenaire na biso lelo ezalaki en collaboration na bapartenaire na biso ya basuédois po toforme bafemme syndicaliste na oyo etali développement personnel biso ozali programme national pour l'équité des genres tolitaka mingi contre toutes les discriminations oyo mwasi azali kosibir na le monde du travail yango tomonaki ke na développement personnel bato bakocomprendre problème wana oyo ya déséquilibre entre mwasi na mobali na kati ya mosala po ke mwasi azala pe na place na ye chance pe ezala pe côté ya mwasi pe ezala pe côté ya mobali moto oyo a maîtriser développement personnel azali motu oyo akopose baacte oyo kozala mpo na bien-être ya mboka et non mpo na bien-être ya ye moto. Ici que les femmes syndicalistes basent na moi connaissance de ningi ya kobeta ya kosolola comme mama ba problème o batu bazokuta na ngona musala koyeba neni ya kosolola na bakonzi koyebisa bango botala ke place moi problème keza moi koseta moi kati boye ndenge ni toke kobomisa po mutu nyonso na place esika bazosala base la peine na égalité surtout na kametali différence entre mobali na mwasi tozomona ke tozobundana tozosala avancer progresser mais il y a encore un long chemin à faire yango tozolinga ke fa mwana wa yebi ko négocier pour na salaire ebi pour na négocier pour na makambo ya bana makambo susu ayeba pe ndenge ko négocier pour na position na ye na kati ya entreprise Leo tulijana na leo ilikuwa siku mbili tuli programme national pour l'équité du genre dans le monde du travail ambao wanaita JET. Ni programme moya yenye inatumika ndani ya ministère ya emploi, travail, prévoyance sociale. Programme ile iliweza kusumulia na wamama, kuforme wamama wa syndikaliste wenye wako regroupe mu Confédération syndicale du Congo. Ile formation ilikuwa financée na SWAP
kikundi moya ya Waswedwa. Theme ya mkutano hii ilikuwa l'ère est venue d'investir dans le leadership de la femme travailleuse pour le dialogue social. Wanaonesha makonvention, wanaonesha matexte yenye iko national na makonvention yenye iko international yenye wanapashwa kujisaidia nayo juu ya kutafuta haki zao zikuwe za kuheshimiliwa. La table de négociation de beaucoup de makampu par rapport à la condition de travail, par rapport à un qui salama et puis besoin spécifique ya bankento. Na kati ba besoin spécifique mete mona ke makambo ba protection à maternité, bifula nkangi ta mona nkento sa me bara divumu, samba me buta à perdre kisalu nandi. Mais à travers la négociation, bankento ya me baka mayele, bota kwenda bo songa na employeur, bota lisandi de ve. Nkento lenda ve ku perdre kisalu sa me baka divumu. Sa mwani na ketinya na divumu ke mwana ya yandi moshi ve ntango mwani na ke butuka ke mwana ke kap mfunu mingi sambu na pays sa mwani na mpimbashi takuma travailleur na mvula banima tasala kisalu sana kutomula lukumu ya bwana na bene. Maman Sévérine touti bolanda bilombe j'étais au sala musala makasi ba syndicaliste ba telemi kasi Maman Sévérine esika mususu soki totali malamu tango ezala ka embauche baza ko engager bato ba DRH baza pena mokumba monene ko bangonde bakotala na liste babi mibali bakoti motuya oyo ba mama pe bakokota motuya oyo soki ba DRH wana bazali genre communauté RDC ko kende lisuli boso. Merci papa, au moins du temps même nazaki na salle la tuna ki na kantia wa est-ce que ba DRH bazali o na expérience to za na ngosikoyo il faut mibeko ya genre ba DRH ba yebango au moins ba mama ba na salle o kende pas DRH za ko expliquer moya comprendre exacte et ka ba o mona ka ko makambu ya basi njoka ndiza makambu ya développement tobi ba DRH ponani ayo beleli recrutement tobi baki yango discrimination bandaka nde wana ba recruteur mingi lokwa mibali to bandaka mosala yango baza mibali tant bazo recruter soki bapesi neti communiquer baloba toza ko recruter autant de bato balobaka te ke basi mpe boya mwasi mpe ntango otalaka wabi eza noka ya mibali yango tozosenga batiaka mo baphrase moko ezobenda mpe basi epuis tokosenga mpe oyo babengi discrimination positive soki mpona bokoengage bato 500 lokola bamama bazalaka mpenza mingi na koya te bolobi toza koencourage mpe candidature féminine na kati mpe okokoloba te basafa mo bakokoma liboso bakozala engage tolobi te basa ya biyelayela te basa mpenza baza capable bozwi bango nde ndenge tobanda kobunda kodiminiaka badiscrimination sikoyo recrutement kutu mwa malamu mpo oke okomisi bamoni yo te problème nini toza nango lere embauche mwana mobali akoya akomi kaka bobatali boye bayoka mpe mayele oyo ya kokoma wana obe ya koluba mwana mwasi kaka ntango azokota bakotala ye alati ndenge nini eske aza kitoko tala ndenge atenga bakoseka moye kutu bayoka ata yo oyebi eza te yango tozosenga na barecruteur mingi lokwa mibali nde baleki bamonaka bilongi ya basi wana te bamonaka mayele na bango totelema nano mwa moke na convention babengi 111 wana mpe bazolobaka likambo en place discrimination mpe eza kaka na kati solo otali mpe harcèlement mpe eza kaka na kati estce mama akoya na mayele na ye nyonso atangaki na etolelo lokola ndeko na ya mobali akota kaka na bopete nyonso mpo basengi baza kokokisa bato na mosala 111 wana baza kotosa ngo 111 wana ezali mingi mpo moto asala bandi mosala tomoni basi mingi omona mbula amataka grade te akomata te mpo te oyo aza mayele te aa mayele
et bah bien maman tout qui est kaka na ça 11 on a tout ba formation professionnelle to lingi moto sala musale face à ba formation professionnelle mais mingi to komona kani ni bali ba kendaka facilement basi parfois pe basa na erreur na kati ba benga ko mama yo ozokene 3 mois formation obanzo sa bakati na papa otika ndeni bana ona kotika ndeni omoni ke to saka pe loko a discriminer muke mibali automatiquement on baza ngona charge te yo na sakindi oh donc mibali belé bazwa formation bango pe bakomi na facilité ya kobongisaka ba CV na bango pe ba mataka ba grade mais ngana encourageaka mingi ba mama bazala soto zu ba mama mingi ya ba cadre et kozala bien on a lobaka une femme cadre a créé au moins 5 emplois. Pourtant, comme cadre, on a la possibilité aux bonne, on a la possibilité aux chauffeurs, on a la possibilité aux peut-être la vendeuse à Sarabila papa. Au moins que déjà bien, pour passer déjà dans mon moko, une femme c'est une entreprise. Alors si on a la possibilité de en tout cas à contribuer à développement. Kasi tout le monde a fait ça qui qui formation, on a été loana devoir à domicile. Moto na moto akende nesika ya salaka atala boni gens reza na kati kuna aela yo biyano soki bango kuna bazali genre ezali kotambola ndenge nini na bisika bango baza kosala tolanda na bilili elombe mwasi moko syndicaliste ndenge aza koloba epai na bango ndenge nini genre eza kotambola kuna na mae oyo jet aza koteya bango. Convention 100, égalité de rémunération, oui, ça c'est respecté. Heureusement, nous sommes une organisation internationale, c'est-à-dire que non seulement nous veillons aux lois du pays, mais aussi nous voyons ce que l'organisation fait dans les autres pays. Donc nous n'admettons pas que dans l'autre pays, ils aient tel ou tel autre avantage et que nous ne recevions pas. Dans la mesure du possible, on sait comment réclamer. Donc la rémunération est la même pour tous les staffs. C'est suivant les catégories, suivant le poste. Mais seulement là où ils essayent de tricher un peu, c'est que quand on vous engage, on crée des sous-catégories sous les catégories. Et là, du coup, vous vous retrouvez en train de faire le même travail qu'une autre personne, mais la personne gagne plus parce qu'on n'est pas dans la même catégorie. C'est là qu'ils essayent de tricher. Mais quand vous avez la même catégorie exactement, c'est le même salaire. Convention 111, discrimination des emplois, non. Là aussi nous respectons, c'est respecté. La responsabilité familiale, idem. On prend en charge que ce soit la famille de la femme ou alors de l'homme, c'est identique. Le montant d'allocation familiale est le même pour tous les staffs. Et la dernière convention 183, protection de la maternité, là aussi c'est respecté. Nous avons notre congé de maternité. Le salaire n'est pas payé à 2 tiers, mais plutôt la totalité. L'année passée, il y a notre responsable des ressources humaines qui avait déjà contacté directement, écrit à l'entreprise qui se charge des calculs de salaire pour leur dire de commencer à appliquer le 2 tiers. Malheureusement, l'information devait passer par quelqu'un des finances qui a lu le mail et qui est une femme. Elle a directement contacté le syndicat et nous, le syndicat, on a directement écrit à la direction du projet pour leur dire ça c'est 2 poids 2 mesures. Pourquoi celle qui a accouché l'année passée a eu 100% et celle qui accouche cette année désormais aura le 2 tiers. Alors si on a commencé comme ça, on continue comme ça. Ils ont annulé immédiatement. Donc il n'y a pas de problème. Et même comme nous sommes dans le secteur de santé, que nous avons aussi la santé de la mère et de l'enfant, à un moment nous avons même commencé à réfléchir à avoir une crèche, comme on disait, pour que les mamans puissent allaiter jusqu'à 6 mois dans les bureaux. Ce n'est pas encore effectif, c'est encore pour stopper. Voilà, ces violences dans les mondes du travail. Nous allons prendre. Voilà, c'est magnifique. Devoir à domicile au Pesaki. Omoni Angoboni.
esalinga esengo makasi omoni mate oyo topesaka bango soki moto asengi yo te bopesanga mpe support bopesanga modile topesaka bango te eza mateya moko te lokotangaka lokola na classe nde tozali bauniversité eza mateya moko ntango oyoki yango osimbi yango ekomi mpe devoir no ya mokolo na mokolo po ntango nakoyebisa bamamanga ya bidiscrimination ezali mibali baleki mingi na mosala basi moke omona lokola baza kohésite opesi bango devoir kende otala epa na bino estce boza ebele estce bacadre bazali estce orespectaka oyo tobengi bonne pratique genre lokola toyebi baconvention internationale oyo égalité convention 100 111 156 183 estce barespectaka yango bamama bango moko baye bapesi devoir na bango en tout cas basali yango très kitoko et puis bango bakomi convaincu ya solo toza ebele te ya solo ce temps totali baconvention surtout 156 oyo l'agent ayant des responsabilités familiales basi baza na kokoso na kati surtout babala oboti baya mibale bano bazwaka traitement te ozomona et pourtant mobile soki aza wana na mama na ye na koko na bango na basatellite na ye baya kozwa omoni yango wapi yo oza cadre de pano kozwa kisi te mais soki mobali aza satellite asala na hôpital ya monene ya bien ya kokende kuna eza injustice yango wana toza topesa bamama bango moko baconstate bazwa matière wana topesi bango bibundelike eza possible bochange makambo na milieu na bino ya travail lokola bino boyoki yango bopanza sanga lokola bino boyoki yango bosola mpe na bachef d'entreprise na bino bosola mpe na baderach na bino oyo tozoluka paye comme émergent et comme émergent ndenge nini okokokana na oyo basi bakomi excellence biso mpe tozobunda mpo tokomi excellent mais mpo na ngai na RDC nazalaka na esengo mingi pamba te mwasi aza à l'aise makambo so baninga so bazobunda nango mpo mosusu okozipa bilanga na moto okotambola koto te okoloba boye te biso oza nango te biso problème na biso kaka ke mibali lokola baaccepta biso na milieu ya moko ya travail tokosala na bango bamonaka biso susu te campagne moko ezoleka na poto balobi mon bulletin de paye n'a pas de sexe donc ntango nazotravaille yo komona sexe te tala mosala oyo opesaki nga ndenge ngai nasali yango endimbami esami kitoko futanga limbongo na ngai ndeko na biso ye mpe mama oyo babengi na nkombo Magia na kana alobi tuna mama Sévérine motuna oyo mpona mama azwa mpe baposte de prise de décision baposte nominative esengeli mama asala politique to avanda kaka na ndako azilaka. Ah, merci mingi omoni tolobaka poste de prise de décision wana mama bandi azomata na profession na ye lokola moto nyonso te nde tobengi omati bagrade ti okokoma soki oza na bakombo soki omata bagrade omoni koza capable tu peux aussi réclamer baposte mosu ezalaka vacant yo mpo ozano wana okotalaka yango kaka baloko kosala yango zala na makasi olomona chef olobi ngai mpe nakokosala likambo oyo mpo ye azomona yo te. Quand on lui table la négociation, on lui phrase moko. Qui est mieux que la femme pour parler de la femme? Kaka moi si tu as le balikamuna, kaka yo mo comme tu as le balikamuna yo, au trouver, on lui dit, on a besoin de poste. Mais quand tu as bien poste nominatif, et ça va poste moko, il faut ça politique. Yo yo kako ba sali remaniement, o ba nommer. Ba nommer binoma no bate, yo ça la politique te, vous avez bien positionné te. Olinga okoma mokonzi wana oza na mwa problème soko olingi osala politique bakovote so balobi bakonome balobi par exemple ke tokozwa autant na tel parti yo kuna na parti kuna obetaka noka ya maboko obinaka naoka bazebola no mikolo nyonso te okomata te luka ozala positionné okozala secrétaire général okozala okipa poste mo ezali ke so babi mutu moko yo nde yango wana tosengaka bamama. Aujourd'hui, nous avons encadré les points focaux des différentes communes, les 24 communes de la ville de Kinshasa. Il était important
que pour opérer un changement dans la mentalité, un changement dans l'emploi de la femme, il était important qu'on puisse former des acteurs qui en parlent, qui vulgarisent. Parce qu'il n'y a que la femme qui peut parler de la femme et la femme qui peut comprendre ce que la femme a comme besoin dans sa vie. Aujourd'hui, nous voulions aussi mettre l'accent sur les conventions de l'égalité des chances dans l'emploi. Parce que comme nous sommes dans le monde du travail, nous travaillons avec les conventions de l'OIT. Nous avons énuméré les 4 conventions de l'OIT. La convention 100 sur l'égalité des chances, la convention 111 sur la formation professionnelle, la convention 156 sur les avantages accordés au travail ayant des responsabilités familiales et la convention 183 sur la protection de la maternité. Nous avons essayé de donner ça en détail. Ainsi, nous avons parlé aussi des instruments juridiques nationaux et internationaux qui protègent la femme. C'était un rappel parce que la majorité de ces femmes et des hommes ont déjà suivi nos formations. Alors, nous avons aussi parlé de l'intégration des dimensions genre dans le développement durable, les 17 objectifs de développement durable de 2030. Il était nécessaire qu'on attire l'attention de la femme, que sa participation au développement inclut aussi les hommes, que les hommes et les femmes ensemble, nous pouvons vite développer notre pays. Émission Nabiso Sekele lelo omoni yango boni na sima ya formation monene oyo ba mama syndicaliste ba uti kosala. Napesi merci mingi, parce que napesi merci mingi. Omoni même na kata style na lobaki bolanda exemple ya mwana mobali oyo azali genre. Okota na likambo yango, dirisa ngo pese kota yo, okotela ngo ba mama. Olanda biso partout pour panzaka sango. Vous en avez besoin na bino pour panza sango makasi. En tout cas, nous avons pambola maman Kati. Bon, voilà moi c'est là. Yo ka Sekele. Pambola maman Kati pas batté. Yépe azo sala ke mobali na yépe azala jaré. Au bout dans le lobby ba misala mingi moi ça salaka non rémunéré. So ba tata ba maman na bandaku. Maman to akoma moi allégé. Bakenaka musala pe pepele. En tout cas, merci mingi pour sans nyonso. Et si là l'hôtel tozo continuer. So to longwe awa to sinisi awa na ba mama syndicaliste to lo kwa ngala lia baninga msu bazana izes. To ko longa wana to ko kene kozwa bato ba commune msu to ko kene pe kote ya bango po. Ce qui message yango etamboli ze sengomi. J'ai des programmes na biso, des programmes ya mama ya Congo, des programmes moko spécial. Bato mboka msu ba ko zwa ko copier biso. Congo aza en avance. Moi c'est Congo ACP là. Théoriquement nyonso ezali. Biso moto kota likamwa makasi komona. To faire appliquer ka ba loi eza na mboka na biso. Pas le code na code du travail. Ba lo baka agent. Ba lobi kuna mwasi mobilité ba lobi agent. Soit ka ba droit on eza na code kuna et servir yo. L'État peut sous possibilité, so boni ba lobi yo malamu te yaka komona biso na ministère ya travail. Soko kondi kuna au matin à deuxième niveau local 24 au komona biso pour aujourd'hui yanona. Merci mingi na pesi bonne fête na ba maman nyonso o ba kolanda biso ta na ba poto partout. Bonne fête à mois de mars. Mois de mars ezali mois oyo pito sala kande ba bilan poto mona yango no moni devoir wana to ko corriger poto bongisa o eza ya mabe. Merci. Na maende totse penza litono ya suka na mission na biso ya mokolelo mingi toza kotondo Christian Munzeki o azalaki na caméra pe na réalisation to bosanité Moïse Mola o ya bongsela biso ba image Jérôme Mbuyi o atela biso ba émission sur to sala ka o ataka ngwandi to bosanité mama Kati Maembo mama Sekele pe baninga banso o basunga émission Sekele o Gidiambu bagia na kana Olga Bino bana Paris botika malamu kina o mabota mabini.